papa chéri 10 ans les aïe a sali en ponage azako travailler karatin hier moi le bagi que 2019 na obimsa tant comme premier 2019 pas si sibilo tout les aïe que pour en autre travailler malem tinga libumunene sa yangana libu dauna libumu bongo simba nga na bilamba na latela ngo na ne na salakiza bongo nako konda te pona ndafali ba misebele ba konda pa balanda fali tant fala bimena na vague wana abima na vague wana mobali tai ba landa mobali mbongo tai te mobali mbongo nde fo saloza na mbongo vous êtes responsable pour kataka ba makambo za nango ba yeba deyo kundi moi c'est 5 kabelo pesi bana minerva le foot c'est ça mobile ngana ko vanda teke na vandi bona sa la beauté pour na zanelo côté non je travaille surtout on a deux chanteurs na wenye mobimba o bazana na répertoire na koza la chanteur ali bosso ba faire ba yemba bien ba faire ayemba bien les padres King Fali ayemba bien ayemba ka anabima obengani ngali banda ya mbula esika pongi ekokutelanga bisika ngana kola abmek da danger babombelanga bombengo likolo ya ngomba balobili bosona soyango nakata zamba na bisobe ebele ngai kobilete mai pete ngando linge trop awa ngai fera ndo sebelanga awa nando ngai fere vraiment so wala nanga ndo linge awa comprendre mimi maskota sele mayele yako benga wera sona ya kolongola ngai kilo oyo elekeli ngai bapasi ya mokili ekomisinga na bisikangara nano linge awa metanga ye ake latino aye yo moko zalaki mosungi na ngai loko asko atikalaki wana libela ezali mabete insecticide wana metanga saki pas le pomme ne soki atama sali nzambe ba ko bengisa mote abimisa su voix wana mais lelo susu akimisa ngakoti susu azong su kati mais ngalinga voix wana ya pesa ka makambo wana ne yango wana papa Hervé oyoki ba fano na be batinde ngati na kota BCBG ndé na kota BCBG ite ba mona nga na BCBG muto ko silika makasi elem susu mutu oyo azwaki nga na musala ko papa chéri donc ko silika makasi fanatique ba koko regretter na mesana ko mona jido tanga yemba ke loko esala nga bien akoko regretter mais regarde vidéo on est tout équipé yemoni na deringa za sepesa biso bana dora mais tant mo pe botanga za ipe souste to so ba biscotte ça no ka ndingona donc mokileza nature za bongo beta la biso solo ya nini abine ekozonga dadi te uta bandana le makaba ti le loka eloko moyo mo batebele ba beta album ya ba solo ane simbi na ngote Congo des ba père wana voix on oyemba o misien mo tabeta typique ko bimsango voix on oyembi o do fo luka ba dirigeant mo ba protestant ba ko bazana ngo na mokolo ya suka ndeko papa si mobimba banze voix na tala na ba qualité za bele to bimsango te soki oyo kisinga soni ndengo boyi kondi meranga ça le danger mais leader le linge to tindika e wa ye po to la na leader o za chanter na beauté mi bozo sa ba vocal ceux qui mutu oyembi no danger mais so leader cheka danger public la na ba réaction leader wana o boye bozo ma danger mais leader azo chaboui o ba beto ma bokote donc ngami sema ko sa testa wa ngamo dana sepelika zwa beta on makana ko cha ba maintenance ba tedi ba fait des goals bango tu ba kokota na gunanga to cha peto po ayo avec public pe pesa ko so ka bito baby c'est là peto joyete attention ba danger to bi azaka te tu peto yana ben politesse na ya to triquer to ba ko triquer yo. Bienvenue chez Grasse Beauté Cosmétique Paris, l'architecte par excellence de votre peau. Nous montons en dimension au travail de définition pour la ligne cosmétique originale de votre produit beauté de Grasse Cosmétique Paris.
Nous vous proposons la nouvelle collection automne-hiver de groupe A, B, C. Et contactez-nous au 06 23 22 73. Vous trouverez tous les produits beauté et la nouvelle collection automne-hiver. Grâce Beauté Cosmétique Paris, l'architecte de votre peau. Pona kotinda bakoli na bino na Kinshasa pe na Congo Brazzaville, makambo ya kotambola na bakoli na ba agence Silier. Agence Colicot, fret aérienne et maritime. Spécialité na bango, bakoya kozwa biloko esika nyonso ezwili yo na monde entier. Il suffit ozala na adresse. Ozala na France, to na mboka nyonso ya Europe, ozala na Canada, les États-Unis, to na Amérique du Sud, ozala na Russie, Asie. Il suffit ozala na adresse, bakoya kotombola kolina yo bango moko. Ata ezali ya mokie moins d'un kilo, bakoya kotombola. Pona ba ebanso bazali na Union Européenne, fret aérien ezali na 9,50 € le kilo. Soki pe olingi maritime, benga bango na ba numéro ekomami na écran. Soki olingi yo mona bango bazwami na 18 place de Nanféance, 93 420 Villepinte. Contactez Colicot au plus 33 7 600 54 880. Agence Colicot, le sérieux dans les affaires. Glodidia Siga, la mignonne, la mignonne, Tracy Mbelenga Pro, Tracy Mbelenga Pro, Kata. Pour mettre fin à toute votre tracasserie de fret, de transfert de fonds et vente de ressources minérales. Oh yes, Pato Agassi Mineral Limited, PTMD Limited, vous amène une solution sans précédent. Oh yes. À partir de notre complexe commercial, basé sur First Floor de Movement House, à chaque soir, Hertford Road, Barking, London IG11, 8DY. Moana Congo, ou à Londres, au coquille qu'on transférait Mbongo le même jour. Plus rapidement aussi, au coquille qu'on tient dans lettre. Petit colis, grand colis, voiture, camion, conteneur, n'a matériel de construction, oyabi bende, oyabi bende à l'olenge nyonso de toutes formes, y compris babi low cost, frigo congélateur nyonso lingi et coquille coquine. Ça c'est vrai. Expédition Nabiso. Et ça à tous les niveaux. Oh yes. Fret aérien, fret maritime. Avec online facility, yoka bien. Okoye bandenge biloko na yo zali kokende jours et nuits kolandelango online. Yes. O ezali solution. Oko zela lisusu nini. Yo client ozali ko souffrir botu moi. Ba nyokola yo na ba agence ya mike moto zikisi bango. Oui, nous sommes à votre disposition. De lundi à vendredi, de 9h à 17h. Oye, Oko Swabso facilement. Comme référence, A406, sortie à Barking, aux gauche nayo et comme na Yellow Storage. Wana référence monnaie. Tous allez juste na Simana Yango. Ou soit, na station à Barking, na Kwe Oya Nandos. Na quoi oya nando sino ko somo na wana okozwa bis nyonso moni ni kolon okiti na 3e ou 4e arrêt c'est la volonté na yo okomina siko okozwa solution la makambo na yo nyonso mona Kongo yango oyo. Bonjour, bonsoir fidèles de Lengia Congo, bienvenue dans votre émission qui est présentée par la vôtre Audrey Luzolo, la battante, la 3 fois sucrée Nabino Yeyo. Et je remercie les bons dieux qui nous a donné les souffles de vie, pourquoi pas moi et vous, Tokutana Sous Namukola Lelo. Et puis je salue Tracy Mbelenga Pro et Glody Diasuka la mignonne, ainsi qu'à toute sa famille, Mbelenga, Napoto Bambote Bele. Je salue mon pasteur Joël Makoba et Georges Kunwani, Bazoa vraiment, Basimba, Benamwa Kananga, Mabonde.
Kelly donc so moni ayoki ka mwana ekoto mo besa ko mataka ngomba pona kananga et ça la bien. Merci vraiment à mes pasteurs nalingi bino mingi. Elengia Congo, comme je vous ai toujours dit, c'est une chaîne d'actualité né to bengango RTNC à la chaîne YouTube to la bino toujours ba actualité. Biso to linga te o aloba ki asale bo to to sen non analyse to komi ko supposer non. To kendara tina lié au likambo lekeli to to kena micro na biso to tuni concerné à l'équipe à lobby. Comme ça, nous tout besoin vraie précision. Aujourd'hui, je reçois pour vous celui qu'on appelle Jidol. À sali long parcours, biso to ebié c'est que vrai na wenge musique à BCBG. À sali parcours na ekuna et il a fait 6 ans auprès du groupe BCBG. Lelo Aza Susuna Bangote a décidé à sa la carrière solo nae na bokasité, je sais pas ya nani, mais nous sommes to roye bon car en émission oyo. Je m'en vais saluer mon invité Jidol le Bogard. Bonjour. Bonjour, la battante, la belle. Vraiment. On a confirmé ma gaieté. La belle. Parce que déjà, na moni santé pépère, accoutrement kitoko, kakande toyeba ki papa chéri, yo bando ko sabende l'été, ndepé kaka yo mo lo bake en tout cas ozara photocopie à papa chéri, tout le monde déjà mamno so kitoko. Ouais, makamutu zanango bien par la grâce de Dieu. Pour bisoga nzambe nde mokonzi ça bien donc nous yokutanga ipé ça bien donc toujours travailler ni soga nzambe sans nzambe moatro. OK. Donc voilà, sans nzambe moatro, dites-nous un peu aussi sensé parce que et naïba qui fait la première question nanga kolonga pas BCBG, tu te sens pas menacé aux autres moments pression moroté venant de partout parce que toi bien ils allaient fréquemment ceux qui musiciens à longo orchestre au monde moi ba menace moi ba attaque moi ba torture moi ba aux autres subir en côté hein. Tu n'as subir en côté parce que pour BCBG sa famille ils avaient besoin déjà état d'esprit. Oyo motu ozana baninga soit longo na rankine et comme rappel makambo belé mais nga mana tiki orchestre en paix na ndinga ya rankine te na ndinga bien na lebise ba pire que ba master na moni na salam sco parcours moi nzela na ngamoko l'esprit est bien ba pe mitem na ngoza na ngo calme bazo conserver boulot na bango koto ngape na sala boulot na so eza batum so za longo leader wana segen wana ti monti wana bat balinga segen ba oyinayo bato balingaka papa chéri ba ozo ba pression na tout wana mais ngasko ezama teke obo na obanga ba pression na te na zape na bebani na mutu te ninga na calme nyonso na ninga zaki na orchestre nanga na zongisi yango kaka. Voilà, mais pour le moment, on est précieux, mais est-ce que ce qui est après, je dois les après à gérer en haut et puis ce qui est les lots. Ba mesure ni no rose pour que au locataire d'entente parce que tu as fan club bazali ba aussi li ka ba musu baza pe na informer te ko longo hein mais tant ba vous informer peut-être que ba makamboye après au gérant comment na ko gérer ngo bien parce que ba fan on peut batinde ngati na kota BCBG dès na kota BCBG ite ba mona nga na BCBG muto ko silika makasi elem susu mutu oyo azwaki nga na musala oka papa chéri donc aussi les gamakasi fanatique ba koko regretter na misala ko mona Jidol tanga yemba ke loko esala nga bien akoko regretter mais regarde vidéo on est tout équipé yemoni na deringa za sepesa biso bana dora mais tango mo pe boitanga za ipe souste to zo ba biscotte ça no ka ndingona donc mokileza nature za bongo yango monike donc bato ata lobby et le bio ba pression mo yeye donc na ko gérer parce que nga bani ko gérer ba tout depuis 98 na leader. Oh comment ça? Ouais tout na parcours parce que na mon jeune sœur soki au zongi sima donc déjà en 2006 na gagné African Star premier champion. Il y a grand concours African Star ba tout ba no talent ba yebi. Na bima on a banzimba papa chéri. Na dans un groupe complet to beta ka déjà. Na sina contrat pe na bralman na beta 48 concerts na 24 communes ba podium wana gayaro wana. Comprendre na côté pour orchestre studio to beti publicité prémisse et les cap 9 mois plein na télé. Vu que la réalité belle musique ça na ba réalité. Nde sengaki ke na ya sous BCBG. Et na ki BCBG au pe na joki na BCBG mingi pa na ngeza trop savoir.
N'a pas expérimenté ba Gilles Kibens, ba Rio de Janeiro, ba Maître Ficaré, ba expérience, ba Seguin, ba expérience. Tant que je m'adena ba Nito ba Tutu Kaluji. Vous mona. Je travaille na bateau ba expérience ba France ba Noko Lutu ala na passer ko sangia to na bango. Tant que je travaille déjà na bateau na basa déjà ba pro, ba Gidel Trabendo. Ba pro, ba Betty Tro. Ou comme appelle na niveau wana level wana okomana donc yango no moni peke lelo pe makambo so na bi c'est bon na ona zaki nango na yaki nango na ona juste na BCBG donc et baxi sous makambo. Voilà, le gens se posent des questions, mais qui est derrière Jidol? Nani vraiment ça simano parce que les loto mon abaninga msusu balongwa to j'espère que bamsusu to éviter so bazonga bamboka na bango, bamsusu to éviter so ba comme ba père de famille ba vana bona banda kuna bango ba kokate. Donc to éviter parce que na kino ko zo succès eza passé. Tant otala abaninga msusu ba bima na ba groupe na bango ba ndima ko ma ba leader le ba kota ba parler. Yo mbamoko bimi boy. Je suis sûr de toi, qui est derrière Jidol? Qui est derrière moi? D'abord, c'est Dieu. Nzambe. On a souffert. On a 3 millions de dollars si on a un orchestre. Si on a un Nzambe. Alors, na ba camarade nanga, na sape na ba mikolo ba pembe nanga ba oncle Francis, na pe na ba collaborateur nanga to na 4 orchestres. Ba Vie de Gaulle, ba Teddy, ba maintenance, ba Mila, ba Sacha, donc on a autant ba instrumentiste. Oyo qui toujours bosser na bango, ou ba pesa nga espoir que boulot lobi makambo zali. Na savoir na ba biloko na zanango. Pona na ba plan. Faut moto na ba mai. Tona na BCBG na ba mai, na BCBG pe na pesa ba plan. Tona na pesa ba danse, na pesa ba cri. Aux hommes, na pesa ba partition ba guitare, ils ont bien tapé, ils ont bien sabatu. So yo mo papa cheka lo bango, so no orchestre na yo betaka, ozo excelete, o na libando za la danser ndeni. Batu so mo na bango danger parce que leader nem do tindika e. OK. Asa ele wa danger mais leader lo wa linga do tindika e. Wa ye po to la na leader, o za chanter na botembo bozo sa ba vocal. Ceux qui mutu oyemino danger mais so leader la cheka danger public la na ba réaction leader wana. Okoye mbozo ma danger mais leader azo chaboué. On va ba betelo maboko te. Donc ngami sema ko sa testa wa ngamo dana sepelika zwa. Donc on lui makana ko cha. Ba maintenance, ba Teddy, ba Vie de Gaulle, bango tu ba ko kota na gunanga. To cha peto po ayo avec public pe pesa ko. So ka bito baby c'est là peto zoyete. Attention ba danger bi azaka te tu peto na ben politesse na ya. To triquer, to ba ko triquer yo. Musique eza bongo. Parce que leader mtaza ko tindika e. Mais le quoi succès payé là qui a bossani que net nga na diala kaboy mutacha nga po eza leader tanga otika la ye moko siko ndenge za na boy mentor wana azado wa ba nga ba manaka tu comprends nga ton na BCBG na l'accès savoir nanga na répertoire na danse répertoire on na BCBG wana obeta pe ba blom susu apa oyo pesa ba beta yo mona BCBG obeta nini rappeler rafraîchir ba ton mémoire na BCBG na studio le roi boyebi ki toki na album na biso papa Cheka ba en 2019. OK. Donc ça fait 6 ans na kota ki de disque ki ba promettre en 2019 na disque na yemba ki nzembo mobimba ya Mosaka sueme o kimi na nzembo bato tena kimi na ngote nzembo tikali kuna ya Mosaka mais nzembo tikali kuna mais tala choc wana na video wana yo créé na dernière minute kaka wa Jidol ozeli 6 ans après 6 ans au décidé au bilengi wana biloko zaki na cuisine lelo ebeli boyo au décidé olongwana vraiment non moi abotami pe lelo ka lelo pa kufi mutu pe mso abotami pe asali 100 ans ezaka makambo donc ebaki ke jour tel nzamba ebaki ngo mukolo tel boye Jidol a kolongwa a cause la soutene na BCBG mais BCBG za famille na ezanda kuna e omoni on a des flatteries to et que pena bon flatterie te nga flattera ba te na flattera te on a loba yango na so na bi na loba ke yango te na oyebiso pe ke yango te donc on a loba na yo ezokuta na motema na nga parce que na vanda kuna muto asala nga ko na BCBG za te parce que na zayo yemba bien nazali soto wana 2 chanteurs na wenye mobimba oyo bazana na répertoire na kozala chanteur à liboso taka na loba on a télé boy na zo soti na ne wenye mobimba chanteur wana ba
ana répertoire banzemba papa chéri na nzemba wenge mobimba oya ko telema bandi oyemba ngo 1 2 3 4 5 6 30 6 40 azoyemba ngo bien na ba vocal na kati tout na maloba na nuance na ba vocal pe ali ténor a combien il y a deuxième voix pa yembi ngo zanga chanteur on minga ma bonenga za boyema bo vandi boya te reposa sa salité to ba dozo kele mawate ayema ga beti ayembi abide oh maboko na bese beja tana ba VIP na ngam na sala rango ozo compter na aspect na yo ozo compter na beauté na yo tona talent pe ozo compter na kati wana tant musuto ko ba non Jidol aza trop sûr na par rapport à parce que ça benda déjà c'était ma leader hein ou bien je ne sais pas au fait non nazo tu es trop sûr de toi. Oui parce que mobala ku fambala mobala mobile nano yema voka mona no sala nzema gente zala na concert impro mona no sala banda bo mona nanga nakola na image binadama o nagania fréquence na banzembo binadama o natambola na mituka na idola binadama o papa na mindule yaya gotikanga te o souve ata na wengeye papa kobwakanga te papa chéri kobosana te bajelu batondi mokili balingi bakabola yanga na yo souve lelo na wengeye yaya kotikanga te nando ma plan oyo. C'est un frisson, hein, bravo. En tout cas, c'est de Robert et là, t'as ma beaucoup. Puisque moi, ça n'a pas frisson, en fait. Hein? Ouais. Donc, si on a le bano boy, bah vrai à BCBG. Au moment où ça émission boy, tant au tchakango na YouTube, bah tu veux pas vendre la boy, ça n'est pas jaloux. Ok. À fin à yo. Tant que tout le monde a 10 comptes, faux comptes. Ça n'est pas jaloux kaka, to fin kaka. Ba mission belé lelo ba konda na complexe ya mutu moko boya. Neti nga na munene boya. So finga libumu munene za yanga na libu. Dauna libumu bongo simba nga na bilamba na latela rango na nena sala za bongo. Nako konda te pona na fali. Ba mission belé ba konda pa landa fali. Tant fala bimia na vague wana abima na vague wana mobali tai ba landa mobali mbongo mobali tai mobali mbongo nde. Faut saloza na mbongo. Vous êtes responsable pour kataka makamboza na ngoba yeba deyo kundi moi c'est un kabelo pesi bana minerva le foot c'est ça mobile. OK. Ngana ko vanda te ngena vandi bona ça la beauté pour na zanelo côté non je travaille au moins tout répétition depuis 9h si on a travaillé pour na zwa mbongo na so na okende école moi anniversaire ya mwana faut mbongo pour organiser ngo c'est ça. Donc ngai complexe na vie za raté tant na zo que je suis sûr de moi. Parce que logo tozo sala bambara bamba ba oyoka ngo eko beta na kisasa générique na biso origolo ba oyoka ngo eko beta na kin ngangate avec Jésus-Christ ba plagiat pété hein plagiat kutu yango sko biso o biso to longoli onde to boyne plagiat o to boyi beta la biso solo yanyenya bine ekozonga dadi de te uta bandana le makaba ti le loka eloko moyo ba te bele ba bete album ya ba solo ane simbi na ngote landa te loko ta papier elengi ya Congo Glody Diasika la mignonne hey la mignonne Tracy Mbelenga bro Tracy Mbelenga bro kata beauté. Suivez Elengi à Congo pour avoir toutes les informations concernant l'actualité congolaise. Pour l'organisation de mariage, anniversaire, soirée, animation DJ, maître des cérémonies, un service traiteur, sans oublier un chariot nouvelle technologie pour vos mariages et entrées gâteaux. Pour plus d'infos, contactez Elengi à Congo TV. Subscribe Elengi à Congo. Na Elengi à Congo TV. Toko diembe la biso tout. Toko diembe la biso nyonso. Toko diembe la biso nyonso. papier elengi ya Congo Glody Diasika la mignonne hey la mignonne
Tracy Mbelenga Pro. Tracy Mbelenga Pro. Kata. Les amis, regardez bien cet endroit. C'est le salon LTC, le meilleur de Bandal. À Bandal, c'est Paris. Il est situé sur l'avenue Kassavoubou, juste à l'entrée du bloc commercial. Oui les amis, au salon LTC, la main qui façonne les têtes des gens est une main experte. On s'y fait coiffer à tous les styles, l'afro comme l'européen. Et oui, ce coiffeur talentueux qui officie au salon LTC, c'est Fernando Mbaya, la garantie du traitement de vos cheveux. En plus, Fernando Mbaya est un expert en coiffure mixte. Chez lui, c'est le grand art, la coiffure haut de gamme. Au salon LTC, la coiffure est élevée au niveau supérieur. Aujourd'hui, le salon LTC reste la seule référence de la coiffure à Kinshasa. Et oui les gars, à l'unanimité, reconnaissons qu'il est le meilleur. Neti banani. Obiso totanga kombo o eza elenga ko. Nga siko na leader na kotanga ba kombo batute. Mais na ebiso kaka eko fula na kote sa eloko te. Mais na kotanga kombo mutute pona ba ya beti générique te. Na za juste pona ko jija nga mato na réseau jije na chambre na nga place na yo ba plan bige o abete simbite. Ya so ko totoye mawaka catholique to fandika na mawaka. Sat. Tanga ndege tat. Ça donc j'ai ngona. Kobwana maboko na la catholique ata baba azo yokate a obeta tan wana donc to vandi wana to na makambo tant to ya mo sunso la batante ya na studio o bate o makambo. Mais ce qu'on a eloko esalanga plus pas c'est ça que koyoka ona nundeka na ocho yoko yembiawa na comprendre que talent eza. Et puis na confirme parce que toyo karabino plus parce que je suis pas trop accro à oya ba concert mais na yo karo plus temps sous ndengo au monde des aka moi image audio mo bo essayer continuer ba téléphone temps sous téléphone na bongisi son mais na yo ki open en live j'ai compris que tu as une très belle voix et puis ozana énergie au fait mais est-ce que bateau baza simano wana Nebi que obi ezanzambe mais je sais moi aussi que ezana bateau pe o bazo soutenir yo quand même à part nzambe est-ce que ba open RRT lelo oroza na talent na oza na voix nous ama amnyoso mais est-ce que tala ipe lobby kasi lobby on a tala haute on a tala yango ya lobby yango ah OK auto sala te o sta ande musala no na talent soko tali batu ba o décourager o kaka mais bateau o bango ba ndimaki wana ba botama na micro na libuma ba mère na bango te OK ba yaki pe ba travailler bateau ba yebaka bango te na kisasa na monde entier savoir na bango et ça peut ba découvrir bango OK so yo moko dans 4 nous mitia déjà et au simba te et au mona pe ko simba te na yebi kineza bo nze motochi et au simba bambara comprendre veut dire ba petit tambulo yo bango baboye soutien voilà générique oh chanson chant OK veut dire ba petit tambulo yo bango baboye soutien e baluli na bango kolata sengle na kola eloko eka musinga iwa bango bana musi mabelelis o Katerina nanga si a vraiment l'art de combiner basi amike o babengi lemba yolo bandal oya munene babenga ye bumbu mata kuna na gambela basolde bapolwa minene kuna na gambela basolde bapolwa minene catégorie menao cite-moi bébé eloko longo na malili na nzoto siko na komo tuna siko batalibanda café o agene o tumbako moshoro shikata o tumbako kasi nini longo na malili na nzoto bambara toki bambara la batante bara alula bambara bamba non ma beaucoup pour la leader donc moi j'ai tout compris hein na bambara wana soto lande les titres wana heureusement que OK na bande mo pour Sansiro yo ah oui il comme na Sansiro yo bambara bi banotanga banchiko ebiti ezali munoko ba sénégalais ya bambara
yango ce qu'on dit bon moi ba sénégalais tellement ba lobaka mbango abari kari l'air donc tama moni ne ba lobaka vitesse on a bambara on a ce ko yango nemtu et ça la kasiko ke so ba loba trop malili était alaki ezo le kana ngoyi ka mo ilanga na biso te bambara bamba to loba na bambara kasi biso to lobi ni bambara kati. Ok, merci beaucoup. Voilà. Bambara bo consommer ngo. Lingala ngala, lingala français, anglais. Hein? Ok, voilà. Bamba, zonga vraiment na baila bamba wana to ebi à l'époque binisa pe le ngo zong c'est la biso ngo et ça biso pe bien, j'espère que qui n'est bougé et tout ça. Jidol ozo promettre déjà ba fan na on parce qu'on a beau vraiment au kanga ozo taibele mais ba tumsu pe na nungu ba bi mais Jidol le kosombo on de elongo lié BCBG, c'est vrai? Bon na boya mbongo na mboko. Devant bongo mosanto zate ti oko Holanda mbongo yeli ote mais yoko Holanda mbongo ti na bona ba benga ngo eza zone neutre te ona ba zone rouge. OK, ti kozongo na zone rouge bonga place na landa mbongo ya place Hermo na sala Copa Diamant place kana landa lar mais place msuna ko landa lar te lar ngo Holanda ngo wapi producteur oniza boto lukana makambo producteur na yeti o Holanda la mbongo ngo wapi nana ko pesa yo pe mbongo ngo pe pourquoi fois pesa mbongo ngo biso to ba mission to mona tamboli na boîte kuna so na mato ni so na mato inga mutu munene kuna noter mona gunza maka parce que biso to to za bunga zo ila avant on a signé contrat na Bralima na grand lar na tangwana so beta ba carton na ba boîte ba msuso lelo ba lagita o ba ye lelo o balanso wagina semba na boîte ba kanyeli bana moya kota te lelo siko pas so mo lar ni na gidi ba bunga na wa kitele te na benge pour être te ba parvenu parce que biso to on ozaki dans ma solo dans na pays da car sachet na 2006 calculé 2006 style lelo ba boss combien ba bimi o ba le piaka yango sko tango zo bona contrôler te donc ba boss o ngana ko gunza me bona lelo ba Cardozo Mwamba ba Bill Gates comprendre prêtre. OK, voilà o promettre ba fan na nini bambara kaka ou bien elo musu ezo ya puis c'est pour quand déjà décembre kako décembre to tondombana. Donc bilo non déjà on dirait au banda ko préparer ngo déjà banda kala pour comment yo mba moko ka longwe 3 mois hein 3 mois déjà bando longwe mba moko décembre atayomo but bozo ba neti papa chéri t'as eu 10 ans mobimba pour bimsa album parce que na tayomo na temps aussi que banda il a projet kala hein papa chéri 10 ans les aïndé a sali ngo pona ke azako travailler karatin yemo lobaki ke 2019 na bimsa tango école premier 2019 pas silisi bilo tout ezali ngoteke po ando travailler malembe te a travailler na yedi abika na mission na 2019 robeta pe loko lelo ba betelo pe ciment o yembi pe lelo ba mixango pap ba salo mastering lobby po boaki yango eza nango nde ba kansaka te studio za kasote ngana robeta dia na ba génie ba na ciment déjà ba robeta to soto ke lelo ba robeta dia ba sali programmation ba beti ba guitare ba sali ba che ba clavier nga sali témoin chant lobby na soir na yembiti babandi mixage mix papa bango ka ba vendre ngo équipe na ngana ba vendre ma toy na bango pola ba yogi te ça va to caler to mastering bou déjà ta ba ça mastering nga za na témoin na ça na tourner na clip tant ka ba ba son ba si son ya vrai ali ba sangisi maman plein bien ça no ya ngo makamba ya gravité o ba bango comme ça ngo za gravité so yebi musala au travail bi on ba vient na kala ba o jazz studio kalezele soko zaka na deux pistes ba yaki ba bosser ba fi ba tesa dans l'instant te lelo ba mission comment mané ma be ba zo dropara ayamba ki ndambo po mona nzembe ko ba dropper ba ba kati demi to ba longola meko ba stali wa yembe bien kuna ba sangisi ba chawa ti ba collecteur ba fi manozo micro ka ba telemi kerbo ka ba yebisinga lelo na tongo na baninga alimatu habimakati po ya kozela mobali batikela ye na baninga bazo imambala moko ezati ba ndo dropper ordinateur na ba programme ezaki lelo te ba chelo antares moko po longola mo demi to ba chelo so nani te bango ezaki bongo te donc bango so aye a travailler na répétition to ngomo banzem na ngo sala ba e sala ti lelo betaka banzem le mo te so bimika demo ekimi na et ça nous avons expliqué parole un ministère so manzem na papier na studio et na amte ba ba betango kutu ingénieur na yebi na ngote o yela yeka bandi tout kididi pedode ben pet pen après bando ye manzem on est sur la succès
Ce que beta boy guitariste a boulé le romo ya bien yeli un esprit nzamba pesi. On peut musique nzamba musala ba ange. OK. Comprendre? Chaque ange a beta la musique ne a pesi de Gaulle, a pesi Teddy, a pesi maintenance, a pesi ba mélodie. Ngape na yena juste ko pe nga inspiration nzamba pesi nga to sangisa ndo yango ti le so vandoka likolo ko ine vule konoka e. Seli jakangela nga boato e kotiola e. Likolo ekoyina yo kamokili ezali ne koningana lisolo mosusu te kaka sembongo oyebele ya nganga mama e mikolo mikomi nde na suka e bolingo ezali koboya ngai po mokolo ya yambo na bosanaka kotuna yo selija e date okoboya ngai pasi eleki nakei epai ya nganga koluka miyeke mpo na zwa mbongo mama pasi eleki banganga batonda nde lokuta oro nganga nazwi malheureux lokola ngai likambo ya kokamwa nganga sengi nga lisusu mbongo eloko yo nga nazali koluka désespoir selija defisanga mbongo na dondwa nazali nafuka moto te mbongo mbongo oyebi nzembo wana nzembo ya John Poi mais obi que na koyoko bo pesa jibe kanda te nandimiti non mais pour perdre chanteur morodonga osanga ba cher de poule mais franchement loko ko nebito on dirait au bakisi su ko yeba non ko pesa ka kanda na bakisi ko yema nga presa vanda ngane to vandi bo repa ya telemi to sona yemba zaka liboso nanga soko yemba banzembo kolo nzembo ta mama ya blague te na BCB na soldat ko sa blague te donc ba perdre vraiment soldat et un collègue nanga moko collègue nanga mo nga za ba ko leka lo ba ke o jidolte mais mosaka biku tout bien parce que nzembo na pe yo loko yembi no peso yango te ya pesa na papa chéra yemba ne problème ezate eza bongo parce que bon niveau na yembelo muta ko yema ka yemo prêtre ya be yo kanze mo ne na yemba sakilelo na zolela talopamba na eswime na loketo bavandisi nga na banc des accusés sans plaidoirie bafinaliste en droit bosala ba recherche na ba présomption d'innocence na ba couple congolais tala ba divorce belé eza d'une compréhension na couple déjà mais coupable ponga na zananga innocent e Giron Brown Kazadia Zolela Patricia Brown Maître Auguste Moukadi Professeur Boni Moukadi voilà pourquoi tenue officielle nanga et comment je suis aimé Papa Daïda tabaka belinga bayojitu ya muto pamba nakola tango jamais tant que ozongite pourquoi o condamnenga injustement suis aimé nakola tananga mbatite nakozala ne suis aimé est-ce que eza normalement kati courant katama impe batika simanzela kendene jamais sokita swani problème ezala kiozwa solution lelo ekomi ya séparation anolukelinga makambwe problème nakomi okima mitungisi ya bambanda neti banchofa bakima kambute ya nanzela bitumbo tiki mama nga na bunda okangi nga maboko ne simesko ozana ben zona gagné tona pola ai ozanga mawe la battante ozanga mawe oboyinga ne suis aimé sans explication tokata parce que eba vraiment pas chéri c'est pas pareil donc voilà donc on voit na yo non yo mona nga na BCB na lega TV deux fois té mais oui hein, franchement na lega tele deux fois té na salaka karibu variété le gars ngai Seguin j'entends oh antenne je na lega ba TVT moi quelques émissions internet oui parce que ça va comme na palin na nga décevoir surtout la serre na nga décevoir honte na sala be mission té mais oh maman na chant aussi qui devoir quand même est-ce que oh ba repé ça on Gilles qui ben c'était te professeur aza grand bosseur blague té mais anzembo c'est yaza des
Nana Omeyaka, tu danses mieux que Shakira. Loketo na yo, plus mobile que o imposé. Loin de moi yo kobina nani Freddy le Kasopo. Musique ebini saka bibi chez Sawe Zalise awa. Igo bakomba l'invisible Jacques Temoni Jimmy Kalombo. Jacques Chio y Charles Chibobo Jerry Bonzele. Alain Akwala excellence Christophe Azina Zaza. Serge Kassanda le grand patriarche émérite. ACP là. Omoni ye. Obi ke bo meta maboko muke pour la leader na ndimi vraiment lelo ke batamine ne baibi oyemba. Oyeba lo bango les grands chanteurs à gospel musique ils aura plus bateau ba minene mais lelo vraiment j'ai découvert encore une voix spéciale tellement que Eza n'a habité donc Ezo sa chair de poule quoi. Donc mais quand même t'as pas été sympa de quitter Wenge musique à BCBG quand même hein. Ça les a pas si makasi parce que ça musique qui moko boza goût. Les orchestres moi ça bien ba ko tango pe na passe. Mais le roi déjà que Nati est décidé déjà que faut nazala tala la battante blague te bana BCBG bon en émission partout na poto o alinga papa chéri peut-être soit finga pour yebité nana richesse moko ya kimukulu na ndenga blague te et na chanson moko boye lelo moso yemo ne nazate ka après yemo mutako yemba OK na koyemba nzembo ngo ouais yemba nzembo wana eza nzembo moko boye tant na yoka nzembo wana presa yemba nango tant na kango siko na bula ba vie madiata obe papa madiata ando yemba ba benga ngo ba vo opéra vie papa madiata yemba le boye Mobutu président Mobutu fait président Mobutu avandi roi Baudouin ya Belgique avandi esko a telemazo mama Congo des ba père wana oh là là voix on yemba o misien mo tabeta typique ko bimsango voix on yembi o yeah do faut ko ba dirigeant mo ba protestant ba ko bazana ngo na mokolo ya suka ndeko papa si mobimba banze voix wana wow na tala na ba qualité za bele to bimsango te soki oyo kisinga soni ndengo boyi kondi meranga na miso ya bato yo nalobelaki bolingwango oro napoli koleka mbisi nakomi kilo koleka ebende oki boro ouais comment nzembo zaka nungu ayembela ngo zadio deuxième zadio. Yeah. Okay. Yo l'amour, pourquoi s'embouissaka boye? Yo l'amour, pourquoi zalaka mokonzaba ime? Balinga te bazo salakaka oyo lingi zadio Kongolo. Nga wana liboso moumbu na yo kolona ngara yokelanga tamwa mawa elenge oyo alinganga na sepela tambala moko na vie soignenga yo zadio moteme zo chéri yo protégeango posana yo ezosala ba palpitation mbumba bimbo zadio Kongolo sulu tutu esko linge éclaté akei sokyo zala kitashe na motema mena longola mbangu monyoko liesila dommage ozali inamovible na motema na cerveau nanga pour cela zonga zadio pongana vivre bolingo lokola basuswe avec voix haute na kotema na Zénith na tie micro na mbi a cappella c'est ça nani oboya ba chanter ko yema no bali kelele ko yema na yo net ba manda ba yemba na bango po déjà boyo ogi ba faire ba débat ba faire ba débat ba OK ne bali kolomé vie madiata aya na onte ba vie pepe kale ba deno ba tromonière wana mais akoma na onte aya ki yango mais na ki pepe kale mais ba vie madiata ba bimate mutoko monema niwa bani asali dia sana boye ogoyo kane ba manda OK biwa sherina mimi yango oya emera
Iwara tantinara mawa Nicole Yangoro Oya tati kondere Bato ya mokili babala batonda na bisengo Tati konda kole Bago ye mana bangwango Mais on est soka qui vient m'a dit à Tawana Et à passer Voir na po bimisango Fo zoka Doko kao soli ma desunario Mais on dirait mais mignon Abraham Akoko mekapé hein Akoko mekango pe moins d'ambo Kolo katene ma Code moral na yo Onini titi yo mira mo pindi Obane Oka ete nenga ima wana ya oya te poza likolo trop Pa wana ezali trombone donc faut ozala ai fungwama olia talabiso nga bani musique na superstino na makala to repeta na face à wenza ya mawanga rep 18h ba machine badi courir vendre à air wana 6 moulins liboso so repeta ya ba 24 chevaux chevaux zo ba benga chevaux ba siwe tanda miana sko boyemba boleka machine fufu wana siko guitare ebeta na sebi no ko boyemba makasi nzele nanga mira esa do budo yemba siko voix wana déjà siko déjà eya wana yango siko to zela ke bana kini ba ya ba yoka biso bulo banzembo bele bimi nango ba esa nango pe ba succès Meza ba caporal Mbombo Dada Fabiola Emeneli banzembo bele za bongo da banzembo ba ventir parce que papa musique non premièrement un chanteur aza musicien tazaka chanteur ba musicien ali bato ba betaka faux musique n'est dans la riche pour yo kocha parole ikolo wana neti yondo beti ba voix ebele bo en même temps na ba ndeko ba capacité yo zana o miseni soko tanga pesa ba capacité na Congo awa ya ko yemba pe ko longola blo no so cho longola sikoyo na ebité na ebité parce que ngama na vandi boy na go yemba mututu ayembaka siko no na chanson toke français on a communiqué na ngo fait de Gaulle non ça c'est très les Gaulois Dinda to qui générique ce que tu connais o ka générique to ke mayelo donc biso de travailler do yoka batu trop to yoka batu trop na yoka batu trop so na bina yema na lokwa papa chéri na yema lokwa papa chéri mais ce qu'on a jeunesse na biso oyo na ba bato yo moni ba bimi lelo et puis na ba leader même ya 4e génération ba faire ba yemba bien ba faire ay faire ayemba bien les padres King Fali ayemba bien ayemba aza doué na génération oyo na été so mutu ko contredire pa ayemba bien azo yemba bien makasi banda bima obengani ngali banda ya mbula esika pongi ekokutelanga bisika ngana yakola abmek da danger babombelanga bombengo likolo ya ngomba balobili bosona soyango nakata zamba na bisobe ebele ngai ko bilete mai pete ngando linge trop awa ngai faire ndo sebela ngai faire vraiment so wala nanga ndo linge awa comprendre mimi mascota sele mayele yako benga wera sona ya kolongola ngai kilo oyo elekelinga bapasi ya mokili ekomisinga na bisikangara nano linge awa metanga ye ake latino aye yo moko zalaki mosungi na ngai loka siko atikali aki wana libela ezali mabete insecticide wana metanga saki pa album ne sukaki ata basali ya nzambe akobengisa mote abimisaki su voix wana mais lelo susu akimisanga koti susu azongi su kati me ngai alingaka voix wana oyo ayapesaka makambo wana nde yango wana Papa Hervé Oyoki, j'idole avec son cœur, a lobby vraiment Oyoye à remarquer qui voilà sans polémique. Batutu ba yemba ki faire, batutu ba yemba ba koma ba faire, c'est ruana obo yango nde. OK, une dernière question to kabwana biso puisque photo to c'est na libéré vraiment en tout cas. Dites-nous, tomoni lelo ba mission bebele ba komo bimisa bablo na bango lelo mais ezoya ba production ezoya te. Ah, donc à boire comme moi au plus sur le marché et bêtis dans mais il n'y a pas de production et yo côté on a des choses pas misé en ni ndeka musique zo kende biso to yena biso beka ka ndé musique zo kende c'est comment que so bimission na ba plateforme au lié l'homme sous na ba vue to ke ka bongo parce que na osomba CD miandweza na osomba CD et comment moi ambri chaîne YouTube na noté donc on a déjà un ingénieur JP Dio Diauteri INPP mato tindaka pour tanga sala
comment on soutient la webmaster la webmaster pour na kulandela biso makamona tanto au chama ma plate moi lo so biso ngana misuki ga na chant na orchestre na mupanzi na to na bato ba landela makambo ba bureau to na ba CG Mafundu ba oncle Francis Bilombi bazali wana to na ba juriste ba to belé ba landela makamuni so tellement ma direction artistique ba maintenance ba de Gaulle ba Teddy bazali wana bango ba landela makambo so tellement makambo bo ça c'est comme ça to partager ba TB bazali wana TB Chibo Mutinga bo pour na makambo ba journaliste tagala battant déjà yo so la radio sans polémique au moins Nayambio directement l'équipe passé parce que même sous au moment où ça l'émission quand on a pour artiste lo ba pour c'est mon to beti ma solo na yembi na sali mutu so atali et ça na beti so to mité maté mais musu ga zo kasalo kwa pona journalisme il faut no tuna ka mutu ben sanité makamo ya bien te ndé yango mutu sala te to solo une émission mo na sepeli do so yego to lobi so to changer bilamba to beti so mususu elengi ya Congo yango ya ouais Tracy Mbelenga. Oh ouais. Oh Tracy Mbelenga pro na yo kango ka bosse mta yembango. Ezara bien. Au moins on a moni PC que ça bien parce que to sali émission moko sans polémique. Tout les batou bon. Tu évite mal bapel même sous vous avez touché mutu to bolimbi sima. To sali émission mo bien moni to pe artiste temps. Mais parce que ngato yo yembango fonga na yemba nde pona sala musala musique. Oui, bat faut pas de. Ya te pona kota polémique nem de comme ça mutu danger te. OK. Comprendre? Yeah. Polémique de comme ça mutu danger ça musique ndé mutu zo sala mutu faut yo lobela musique ozo pesa ba omi na yembi mbongo ya kala to kansi fait de baba na yembi manda na yembi ferre na yembi papa chéri na sali mo extrêmement rafé madiata au moins te mutu tout soit telle émission on s'est retrouvé c'est ça sala ka esu nzamba ko pambola que musique comme on a bandé ngona oui pour la production oui bon production et là moi passe musique na cafouillage poto mdeno simba musique atanga ba producteur na bazala ki wana poto bana poto na pesa binoka ba merci trop bosala trop ko bana ba papa wendo banani bosala trop en tout cas communauté congolaise vendre na mikili diaspora tout na pesa bino ba merci à trop donc ngama sonné poto fona na ba mama ba mabele ba bicarbonate ba muwai ba biloko tout achanga ba pondo na pasi ba mbisa ko kauka to pesa ka bango na ba papa olipe ba papa ngo batanga wisi po musala pe na poto ya mama makasi bakimbiolongo ba mundongo ba biloko ataya pona ko pese pantalon te po bango mo bazana biloko danger bakita mata ba biloko na tout ba mogomboro ba biloko bolona ba peu na ba biloko pona ba biloko bambara babilo on a tout et pour nos papa bon voilà la polémique mais le problème lance un message fort na ba fan na tout et puis si il y a moyen au lobby peut attendre papa chéri les camo pour les Hollanda émission. Ouais, en tout cas vraiment merci liboso na ba fan sur BCBG à papa chéri nde boyamba nga na BCBG merci na ba collègue tout ko banana chef Seguin. Ouais, le professeur Gilles Kibans, Gidel Trabendo, il y a Fifi Bolingo maître Ficaré, il y a un Rio de Janeiro, il y a Norbert Boalbunji Bois. Kubana ba tutu bazana bazulu mbonda ba kele mbonda ba isabe Jérémy Kitubu Cédric Gezula Misapi soin ba danseuse na biso ba bébé chéri ba Zambrota ba Virginie ba Bomb Show. On peut faire un message ni. Après c'est un message en tout cas na 5 bon merci. Né to vanda na groupe. En tout cas bolingo zalaki pe bolingo rené ka bongo na BCBG. Na 5 fait papa chéri merci. Nenga yamba nga na BCBG carnet d'adresse on azana ngolelo yem ta pesa ki nga yango. Memenga ba voyage. Comprendre? Avant ma bien liste je dois tena uta ko suspension 3 mois na zongi boy liste angola tchenga na voyage marquant trop. Na ke voyage ba belé batika lagi pour liste lagi moi serré. Merci papa chéri. Donc on tika la mwana na yo na tika la petit na yo na ko tika la ko longwa te lobi na changer te. Donc bateau minyo ba salon mabe baza contre yo na ko tika la ko zaper ba mina bango te. Pour wana za trahison. OK. Donc yeba ngoke ngai na za petit na yo Jidol Salabante qui que sala nzambe ngane balobaka autrement dit JB Junior on est balobaka ba no benga na BCBG. Na otika la gabo donné na bona mona kalwana na BCBG na otambola na mibeko ya BCBG. OK. Na otambola na mibeko ya franga musique te
na otama na musique na mibeko ya nini la nova musique te na otama na mibeko ya BCBG na baninga na ngapetu na opesa waka idéologie na opesa ka bango na zuna BCBG. Un message peut pour ba combattants tout ba boy vraiment concert et beta na poto, mais déjà aussi un message par rapport à Fali pour pao azo beta Zénith Bercy hein la 2020 février Robanine. T'es sûr que Rosala concert on est beta ma? Ah en tout cas ma poto na komaté na koma poto te. Soit il y a une chose en Afrique d'ici d'engana comprendre pour na kenda au Maroc, Nigeria, Zimbabwe, Malawi na tambola ba pays na bangola mais poto na comité bon na éviter makambo les gars na poto kuna ba décision d'azwaka tension qui combatta pe ezaka na niveau nini les lopé comme na niveau nini wato tuna ba gi basket ba Frédéric Tengeval de man ba Jidikael Ntete ba Lord Kikulu Montana ba masana ba na ba miki ba ba paré ba Belgique nde ba koye bango mais nga na éviter mais pona nga ba combattant lit ba sala bango ba ebi lito ba salaka po poto wana mte sala musique. Mais c'est soit que Mikili Bambati dans bando ya bomona que ministère a changé azola ta ba pantalon donc sommes na boutique de ming ba on kabelé ka pas communauté congolaise ba on ba ebi pe litona li mukolo pe ba ba koloba ke ah bobeta ba to beta na biso mais nga linga ke musique changé pour ni ba sale faut soit que azane na besoin ba na ba ivoirien ba na pototin abeti ne kandula ke biso ko polo linga oyeba na kana ndako atebe okindika ko linga mwana tebe obebisa o linga mwa sa tebe obebisa fo ya tebe musicien pourquoi photo so esprit wana ba salfona na betani na poto wana ayebi ne ba ivoirien ka bango yo ba otala nga communauté ivoirien yango mais zate ke ayeba ka ba kombo ya batutu na bana na bango mwana na ya tebe wana pecho na mélange te ayebi ne bango te bolimisa ngalem suna kele kolobele moi papa chéri za écoute bolimisa ndeza wana na suko chrétien te na chrétien te na lobika ke ba musicien tant to kozongela okende poto to zonga to beti musique to zongi to longola biloko wana bandako ya batu ba biloko wana tant to ke te créer ba problème ebele tango okende mo mo kitoko lulie kuna tango oleso za mo sa mutu tango za mutu wana ko sepela te mona ya mutu ya tanga classe 4 cheze impose donc lobi obali to tiki mo ba biloko wana tout et créer ba makambo belé à part na makambo ba mboka ba biloko na tout esangisa biloko ponga na vient na moi mikizone sanga petinga kala mission so zaki bo to tini pa mundibu na sage pe koka mais le mission comment le loyer bo mo sanga zo yambe na sala chele fufa munene ngala ke bulo momi na ngako me ya chema kona mesa ozo moneza bakanda tanga albana ngabonga bi ah oza bakanda mais ton dossier na fuka to senga ga pardon na ba salfo o ba gaou wana bango yoga bango ba to belé bongo ga oboka poka okine na banda kuna bango te to tika na esprit wana to beta ndule nde lesa biso. Voilà, merci beaucoup na rozongelo semaine prochaine na calme nyo surtout sur la to développer mamboya sous ce belé pour n'abi que émission batu ba ozwango ba royo kango n'abi que ba émission mususu pe ko salema mais to remeka pe ko il y a vraiment cette semaine prochaine to kota mozindo et puis plus to ozwa rep batba yo kapende ni marambongo ezala donc nelenga Congo quand to baza sita makambo donc merci na passage non nelenga Congo quelques dédicaces ezali. Ouais, merci beaucoup on a pesi mbote na tebekianga na ingénieur JP Diode mon associé na mama Dandi ma Lisa ya Blaise Kachama na verse to bosanité na pesi mbote na oncle Francis Bilombi na ebike bana mikili tu bayoka oncle Francis Bilombi aka moko o wana kaka pesi mbote na bosanité Guy Basket Fire Basket na bosanité Frédéric Tengeval de Mar na bosanité Master nanga Gilles Kanza na bosanité ma bijuko ya Mukawa DS Samu na bosanité Lord Montana na États-Unis à Libanais Guy Dambombo moi ça liara mbongo la te na moninga na Mélanie Dipo na bosanité Pichu Yuma na États-Unis na bosanité papi Masiala en tout cas batu nanga no so na poto na bosani binoté donc bochaka poids pour na mouvement na bino yango G5 ya Jidol Salabanto qui ko sala nzambe to bimiselo ko to na ngoposa.
Merci beaucoup pour ton passage chez Elengia Congo. Merci à Tracy Mbelenga Pro, pourquoi pas à sa femme Glody Diasuka, la mignonne, ainsi qu'à toute la famille Nabapoto Kuna Bambote Ebele. Merci beaucoup à Chiko Mawatu, na Canada, les seuls fidèles à Tikala Nanga, vraiment Yohana. Merci beaucoup à Rifram la douce BM, ma grande sœur chérie, Gracielange Viboudoulou, ma petite sœur Simba, vraiment soutien à Yesu. Merci beaucoup, ma maman chérie. En tout cas, bonne guérison, Nayo, je t'aime beaucoup. J'espère qu'après ma fête, dans Nayo et Longo, ma maman, tu me manques beaucoup, beaucoup, beaucoup. Je t'aime grave. Merci, j'ai été accompagnée à Djogo Carmel, soin. Donc voilà, Yves Malelo. Attends, singa do andimina ko taxi na lelo. Bon, la potosco, babiloko yana ote. Je dois le dire, là, na moyenini. Na mati moto. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, merci à José Kabemba, le vieux garde-robe, le numéro 1 de l'Amérique du Nord, mon vieux, Nazo Zelakaka. Merci à Stroke TV, Stroke TV, en tout cas, merci beaucoup. Na mon appel et ça va bien. Merci à Henri depuis Canada, voilà, Bambo Tebele, na chaîne HMTV1. Donc voilà, bon s'abonner pe na chaîne nae. En tout cas, merci beaucoup. Na ba abonné tout Elenga Congo. Ba o ba s'abonner na tebo qui est vite fait beau s'abonner. Bo laksa biso vraiment que bolingi bolingi biso plutôt. Tant bo s'abonner rende bo laksa vraiment le vrai amour, beau s'abonner et puis ba o bazo c'est bazo hésiter beau qui est beau s'abonner. Ba o ba s'abonner déjà grand merci. Merci à la prochaine. Bye.